Ok. Ok, papa, bazana bolando bis. Ah, on a un Congo central. Chut, j'espère que vous avez un chut, mon nez est vraiment à. Oui, Zane, c'est le troisième au salon de la mission de Salut. Et en gros, vous avez un mission de Salut, vous avez un monde de fondation de Asika. Et vous avez un monde de Yélo, vous avez un monde de Yélo, vous avez un monde de Yélo. Fantastique Info TV, magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci. Oui, bonjour, bonsoir, Bandeko Nabiso, Fantastique Info. Awa tozwa mina mboka ya Congo Central tozala ki toujours wana na mboka ya Congo Central na ferme kimbia vangu et pai wapi totalisa ki bino la fois passé ndengi misala etambolaka awa na ferme ya kimbia vangu tozala ki na ndeko na biso moko oyo a explika ki biso vraiment koya na ye ndenge nini akosala misala pe misala ndenge nini ekosala ma awa na kati ya ferme yango vraiment toyeli susu awa pamba te poto lemba kate toza toujours wana pona kosala pe kolandela misala epai wapi ebebi pe epai wapi ezokende malamu yango toyeli susu awa na kati ya ferme kimbia vangu na Congo Central toye sika oyo wapi tomoni moko pe batravaya oyo baza na kati awa bazali toujours na kotravaye pe kosala musala balali te bazali kosala yango toye tosola na ye tomoni azosala musala yango toye tosola na ye toyeba eza nini pe azali kosala nini epui mayele nini oyo ya ye nango awa oyo tomoni azali kosala. Bonjour ndeko. Bonjour monsieur le journaliste. Papa kombo nani? Kombo na ngai monsieur Mulana Kalunga pale. Papa koyi kopusa na pembeni poto oyo zwayo bien. Kombo na ngai monsieur Mulana Kalunga pale. Monsieur Mulala Kalunga papa leke. D'accord. Oui monsieur, tomoni ozali kobuka, obuki awa nyonso et puis omatisize luboye, elinko loba nini? Oui, na place omoni na buki boye. Eza obongisa ba entretien ya ba depot. Ba entretien ya ba depot. Osala ba entretien ya ba depot bisiko de fait eza. Eza kusoigner ango tozo nsango na forme. Parce que ba entretien ya ba depot, depot eza lokola nini? Depot na ndenge yo yebeli. Eza lizipa beta o ba bokola misa po motalia. Yango ba bengi depot. Yango ba bengi depot. Ok, ok. Yango si. Ba bengi yango etat, etat. Etat, voilà, etat. C'est bon papa mlala tomoni awa siko tango yo za kosala boye za komaitsa zelo eza po o diviser mazipa o de parti po mayele kate ou koma to za kaka o monter liziba moko. D'accord na ndene na zana kobuka wa po sala nge za likena kanga depo wana ke kota mai na kati to koki o chambis po na koboko. Après to sima li sus deuxième étape ya depo o peza ko fon la to kangsa ngo. Voilà. Tangwana na yena makanti ya ubosali zipa opuke tubo kuna mbisi simalobe pisa biso pe valer. Voilà, voilà. Merci penande kuna muni. Tozo muni misala ndeza kusalama awa. Tomoni vraiment biso wa sera ki biso ke misale kusalama. La fois passée puis toye tomoni misala ndeza kusalama. Oeza misale liboso to eza kante misala na yo. Oui, bandena ya ki lobby na ferme o ya kimbia, kimbia vanga. Oza pomme musala nanga na kusana kata ferme o. Pomme musala nanga eza entretien na mazipa. Voilà. Mona ba depo ko fonga ma to sana ba entretien mazipa po to kota ba musala mususu. Voilà, premier musala oyo moni ke foku bomisa non beta oyo. OK. Après ne to kokota na musala mususu. D'accord, c'est pe to kota musala na te bogoze la feka wana to kozo ba image na. OK, merci vraiment de kuna mulala to sipini to moni boye. Si pourquoi ngina tune loko moko? Ndikumlala mende tomoni mai soki etondi parti o tomoni wana soki mai etondi est-ce que ekoleka to bokosa mayele nini po mai pe ekale place wana to nini po mbisi pa ko bim na bisika wana pe ezana mwa de feti depo eza kufungama mwaye mai fanda ezati voilà bisika wana pe ezo senga kokangango to mai na kati to chembisi voilà loni mbisi po Sika soko bongi sinde wana ndo che elo na kati. Se bon pina. Sike mwaya kwa chape mbi seza te po eza kwa fongo. Se bon. Yeah. Mese mula la, awa tomu li ziba oyu awa.
Donc toi yeba, est-ce que bambisi baza awa to bambisi baza te na lizi bao? Te na kata lizi pa o ezana mbisite. C'est bon, ezana mbisite. Ezanet mazi peza o pongola sege go bongsa ngo apo go chambisi na kata. Ok, sko da mazi pa o yo mouni awa pa o ezana mbisite, ba msusu pe ezana mbisite ou komo to nini? Te na nde na yego kuta musala na yego kuta misala msusu ezana bambisi na kata. Voilà. Na mouni mazi pa msusu ya ngana di kolona ngo kuna. C'est bon. Mwezo kwe isa ma iwana. Mm-hmm. Na mouni lisusu pa mazi pa na sebo ezo kima pembisi na kata. C'est bon. Voilà, voilà. C'est que tout tapé au zangi, tout ambisi. C'est bon, pénal, monsieur. Là, tout ce pays n'a pas idée na yo, pays n'a pas idée na yo, pays ma cam na yo. Il s'allie bien vraiment. Voilà, si ma tokoya pe toko joie, le sous na parti au oko sa la pe oko. Mon isamisala na misu ya batu. Pe na bande ko na biso bazali ko landa yo eza malamu mingi. En tout cas, merci beaucoup ndeko. Merci monsieur le journaliste na on espoir. C'est bon. OK. C'est bon bande ko fantastique info to kompenza na suka to zala ki kaka elongo na bande ko na biso awa na kati ya ferme Kimbia Vangu oye zoami na mama na biso Marthe depuis France oye azali ko landa biso na miniti oyo to pesi ba salue bele sika azali yango to zaki awa pona ko tala pe ko tala misala oyo ezali ko sala ma pe na ndeko na biso aya ki sika ala kisabiso misala nini wazai kusala pe mahele nini waye nango na place oye akuti yango te yango tumona ki misala wazali kusala ba ide na ye j'espère boyo ki ye pe bumuni oyo azali koloba. Merci beaucoup na confiance et fidélité au bopesa kabiso toujours na fantastique info bole mbate wana pona kwemi ku commenter toujours toza pona bino vraiment merci beaucoup à la prochaine. Fantastique Info TV, magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci.